1 mile, turn right onto Commercial Road. Un jour sous les chemins, je marchais. Un jour sous les chemins, je marchais. Mais j'ai entendu une voix qui venait du ciel. Oh, quelle gloire ce jour-là, quand il me sauva. Un jour me vautrant dans les péchés, oh. Un jour me vautrant dans les péchés, mais j'ai entendu sa voix qui me dit: oh pécheur, réponds-toi, sinon tu mourras. Oh, quel craint dans mon cœur quand je l'ai. Just down the road. Okay. Ce n'est pas fini, il me dit encore, et qu'un jour moi aussi je verrai Jésus, cet homme que j'ai tant aimé, sans pourtant l'avoir vu. Mais bientôt quelle joie ce jour-là, quand je l'ai vu. Daniel na libula la nkosi. Nga ikikongo ba momse kwa na kikongo tambo bandidia. De ce monde, malgré les conditions de ce monde, moi je n'ai compte que sur ta grâce. Moi je verrai Jésus, car celle-ci m'amènera devant Jésus, cet homme que j'ai tant aimé, sans pourtant l'avoir vu. Mais bientôt quelle joie ce sera, plein de ce 4 matins dans les airs. We are done in it. So let's go. Sac. Malgré les conditions sodomites de Is that ce for my gun? monde, Was malgré that for the les sac? conditions, tu viens de ce monde, mais moi je n'ai compte que Yeah, sur dans ta un pantalon on a changé. Oh mon Jésus, car celle-ci m'amènera devant Jésus. Mais ma Lambert, Cet homme que j'ai tant chanté, sans Olobi. pourtant l'avoir vu. Mais bientôt quelle joie ce sera quand je les verrai, oh, oh. Oh Seigneur Jésus, voici ma prière. Oh Seigneur Jésus, voici
enfin ma prière. Laisse-moi toujours demeurer dans ta parole, car celle-ci m'amènera devant Jésus, cet homme que j'ai tant prié, sans pourtant l'avoir vu. Mais bien quand pique-nique est à la seule pour l'eau et qu'il y a na cas. Parce que vous avez allé la caca, ouais. Ok, tu as un petit bon ça. Merveille, ok, hein? All right. moi qui Let's étais go. Barabbas, et lui qui était 3 fois saint. Mais ce jour-là, il a accepté de prendre ma place. Il est devenu malédiction, afin que moi je puisse devenir saint. Et il s'est pas arrêté là. Il m'a encore donné de très très merveilleuses promesses. Et voici ce qu'il me dit, mes frères. Hein? Ce n'est pas fini, il me dit encore. Et qu'un jour, moi, je verrai Jésus, cet homme que j'ai tant chanté, sans pourtant l'avoir vu. Mais bientôt, quelle joie ce sera quand je les verrai. Moi, ça non comme. Onkolo Yesu yoka kolela nanga. Onkolo Yesu yoka libondeli nanga ye. Onkolo Yesu yoka losambo nanga ye. Tika ngai ete na umela o na liloba ya ntango mpo yango ndeko memanga liboso na Yesu mobali oyo ngai nali Là, tu as banal du mois, on a une chapeau, on a eu des potes. On a un chapeau tellement. On a un autre. Au moins, on a bon pour notre soupe belé. Il faut que ça au katana yango. Et bando révisé pour la soupe. Non, bah ben, on a fait une katana soupe, on a moins les matins. Ouais, tiens. Et là, comme ça, on se marque sur la chapeau. Eh, nama ya poto, hein. Ouais. Ah, mais biso, to paga kaka wane. Ah, bon, les gars qui a, ah, sorry. iPhone pending. Bango nyos ba bina na yo, bina na yo, bina na yo. Ai! Kolo Yesu papa. Kolo na yo. Ya mama bina. Foto pena se. Yeah. Tokende kamoso. Kolo Yesu kuna na yo. Papa ya mama
désade. Où on a témoigné, où on a bien témoigné. Alléluia. Où on a bien voisin désade. Talandenga komisinga, talandenga bongisinga, talandenga salinga. Et Zambazele, c'est ça, désade. Regarde comment Dieu a fait. Allez, yo lélé, talandenge abongisinga. Yo lélé, talandenge abongisinga. Encore, yo lélé, nabongi na vie, nabongi na vie, yo lélé, o talandenge abongisinga. Yo lélé. Dis-lui. Yo lélé. Nabimi na vie à Banganda. A changé vie na ngai. Aïe. Bina na yo. Bougez. Aïe, Adina Kandeboye. Zambazele. Est-ce qu'il y a des milons? Soko kutani na yeso kotikala ndenge mokote. Bato basala accident bayebi misusu batikala. Kotikala ndenge mokote bato basala accident bayebi lisusu batikala. Est-ce que ça va? Déformé, hein? Soki kutani na yeso kotikala ndenge mokote bato basala accident bayebi lisusu batikala. Gangango makasi Zambazele. Aïe. Soko kutani na yeso kotikala ndenge mokote bato basala accident bayebi misusu batikala. Soko kutani na yeso kotikala ndenge mokote tala bizaleli na yo. Eko sanse. Comment je veux dire? Je sens que vous avez envie de louer le Seigneur. Et ça me plaît. Cette intention-là, ça me plaît. Alléluia. Alors, je disais, ceux qui okutani na Yesu, okotika la ndenge mokote. Bato basala accident bayebi, parce que misusu batikala déformé. Nous nous sommes croisés avec Jésus. Il a changé toute notre vie. Alléluia. Nous avons pris une autre forme. Pourquoi on a futa mabange, on a lewa malutuku, manini on a kutana na Yesu, on a transformé. Alléluia. Alors la deuxième partie, je dis ceci. Ceux qui ont tout ani, donc comme on a fait accident na Yesu, comme on a kumbana na Yesu, aouta bakia paka vile, mambo yako yote tafanya nini? Ina changé. Kuria kwako kunafanya nini? Kuna changé. Kutembea kwako kunafanya nini? Kuvala kwako kunafanya nini? Zamani tunaanza kutembea na bifofolo.
kifofolo kia lumetu unatosha mwa lumetu unaweka mo pilipili na chumvi unaweka humo. Kama banakuitia bukari hautakao ni kutosha tu. On ne sait jamais. Mais depuis que nous avons rencontré Jésus, même notre façon de manger est devenue contrôlée. Nous sommes devenus ordonnés. Est-ce qu'il y a des milol? Sokyo kutani na Yesu kotikala ndenge mokote. Bato basala accident bayebi misusu batikala. Sokyo kutani na tatoyo kotikala ndenge mokote. Bato basala accident bayebi misusu batikala. Sokyo kutani na Yesu kotikala ndenge mokote. Tala bizaleli na yo. Etamboleli na yo. Atatenya kosala fiere. Atatenya kobia. Atatenya kobela. Atatenya kobinela Yesu. Atatenya kobinela papa. Atatenya kobinela Yesu. Eko change nyonso yo. Azamba kobongola Yesu. Azamba kobongola Yesu. Atatenya kobia. Ongu yake mbona lobiko epai na Yahweh. Oh, alléluia, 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 amen. Ongu yake mbona lobiko epai na Yahweh. Oh, alléluia, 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 amen. Ezali na makila ma Yesu, alléluia, elonga ezali na makila ma Yesu, oh elonga ezali na makila ma Yesu, alléluia, elonga ezali na makila ma Yesu. Oh, nous sommes forts, forts, oui, plus que vainqueurs, par le sang de Jésus, mon sauveur. Nous sommes forts, forts, oui, plus que vainqueurs, par le sang de Jésus, mon sauveur. Oh, nous sommes forts, forts, oui, plus que vainqueurs, par le sang de Jésus, mon sauveur. Nous sommes forts, forts, oui, plus que vainqueurs, par le sang de Jésus, mon sauveur. Ozondima ete Yesu akufilaki. Ozondima ete Yesu apesaki yo bomoi. Ozondima ete tozwa vi ya sika lelo. Ozondima ete moto akala sini. Moto akala longwe. Ozokoma moto ya sika. Oyo eza elembo. Ezo symboliser makambo ya molimo. Physical bilembo oyo eza physique. Mais ezoloba na biso makambo ya molimo. Ete tokufi na Yesu. Mpe tosekwi na Yesu. Tobandi tobondela afin que baptême oyo ezala impact na kati ya vie. Alléluia, éternel de gloire, mon Dieu, mon roi. Yahweh, tobandi kosenga impact, mon Dieu, mon roi. Baptême oyo nzambe ezala bikamwa. Baptême oyo nzambe ezala changement, Yahweh. Na bomo ya bana na yo, mon Dieu, mon roi. Yahweh, banda ko transformer bango, mon Dieu, mon roi. Yahweh, banda ko transformer peuple na yo, mon Dieu, mon roi. Banda ko komisa bango bato ya sika na tango, mon Dieu, mon roi. Yahweh, changer bango, mon Dieu, mon roi. Gloire na yo nzambe se manifester, mon Dieu, mon roi. Tobeleli yo mosundi malamu. Yahweh, transformer mama oyo nzambe na kombo na expression. Alléluia. Yo moko banda kosala auto délivrance. Yourself start asking for deliverance.
banda kobenga moto na molimo Ask for the fire of the Holy Spirit. banda kobenga moto na nzambe Start asking for the fire of the Holy Spirit. etumba misala nyonso to akala Start burning every altar. etumba bashaine nyonso Start nini burning every puissance nyonso to etambusaki yo ebanda kotumbama Au nom de tobandi kobenga Jésus. moto ya Yesu Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Yahweh, tobandi kobela moto na yo nzambe, moto ebanda kotumba nyonso eza ya yo te, moto ebanda kotumba nzambe, oyo nyonso etambusaki bana ona nzela mabe, nyonso oyo nzambe ezokonfese bonzambe na yo te, tobandi kobela moto, tobandi kobela moto, moto akala kufa nzambe, moto asika bakisama nzambe, Yahweh transformation, mon Dieu, mon roi, tobele limoto na yo, mon Dieu, mon roi, tobele limoto na yo, éternel de gloire, tobele limoto na yo, mon Dieu, mon roi, tobele limoto na yo, nzambe, moto na yo, éternel de gloire, moto na yo, mon Dieu, mon roi, moto na yo, nzambe, moto na yo Yahweh, ebanda kokita, ebanda ko transformer, oyo nyonso eza ya yo te nzambe, ebanda kokweya mon Dieu mon roi, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo, moto nyonso, na moto na nzambe, alléluia, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, et Nzambalola, et Pesabo Moïsa, Pesabo Moïawe, et Bandako Kwea, et Kéria, et Kwea, au nom de Jésus, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ. Nzambalola Salabikamo Yahweh, Salabikamo mon Dieu, mon roi, car tu es Dieu. Dans le sang de Jésus-Christ de Nazareth, je purifie ta vie au nom de Jésus. Reçois la grâce. Reçois la grâce. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Soyez purifiés par le sang de Jésus. Alléluia, au nom À de partir Jésus-Christ. d'aujourd'hui, Au nom de Jésus-Christ. Ebanda kolongwa. Ebanda kolongwa. Nakombo na Yesu Kristo. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Ebanda kopesa mitindo yawe. Na nyonso eza ya yo te nzambe. Ebanda kotika bana yo nzambe. Ebanda kotika bana yo yawe. Nakombo na Yesu Kristo. Nakombo na Yesu Kristo. Nakombo na Yesu Kristo. Yawe bimisa makambo ya sika nzambe. Restaure mon Dieu mon roi. Ô Père, mon Dieu, mon roi, ô Père éternel de gloire, ô Père éternel de gloire, Kotoza Nzambe, Nzambe Sala Yahweh, Nzambe Sala mon Dieu, mon roi, et Oza Nzambe Yahweh, tobeli moto na yo mon Dieu, mon roi, et tumbi nyonso eza ya yo te, na kombo na Yesu Kristo. Alléluia, alléluia. Reçois la grâce. Je déclare la gloire de Dieu dans ta vie. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ, Zambalola. Yahweh Kitana Kembo, mon Dieu, mon roi. Yahweh Kitana Kembo, éternel de gloire. Yahweh Kitana Kembo, mon Dieu, mon roi. Yahweh Kitana Kembo, mon Dieu, mon roi. Yahweh Kitana Kembo, éternel de gloire. Tobeleli transformation, Yahweh. Tobeleli transformation, mon Dieu, mon roi. Tobeleli transformation, éternel de gloire. Tobeleli transformation, Yahweh. Tobeleli transformation, mon Dieu, mon roi. Tobeleli transformation, Zambé. Napremidi ayelo. Moto na Nzambe kita. Moto na Nzambe kita. Moto na Nzambe kita. Oyo nyonso eza ya yo te Nzambe. Ebanda kokweya. Na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo. Et Nzambe changer situation Yahweh, transformer mon Dieu mon roi Bahama, gloire na yo Nzambe se manifester, na kombo na Yesu Kristo, impacter ba na yo Nzambe, impacter ba na yo éternel de gloire, na kombo na Yesu Kristo. Alléluia, alléluia. Oza Nzambe Yahweh, Oza Nzambe éternel de gloire, Oza Nzambe mon Dieu mon roi, Oza Nzambe Yahweh, Oza Nzambe Yahweh, libère tes enfants mon Dieu mon roi, nyonso eza ya yo te Nzambe, ebanda kokweya, na kombo na Yesu Kristo, puissance nyonso maléfique satanique Nzambe, ebanda kokweya, Nzambe impacte bana na yo Yahweh.
Kembo na yo nzambe mimonisama. Na kombo na Yesu Christ. Na kombo na Yesu Christ. Merci mon Dieu, mon roi. Alléluia. Au nom de Jésus. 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 Merci mon Dieu, mon roi. Car tu es au Père personnel, Yahweh. Car tu es Dieu. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Yeah. Yeah, na utala mwana. Tiens, là, t'as la vie. Yo, on filme. Yeah, na Okay, utala. Tena ukita maika. Atu ukita na maika. Kata benya. Abele la mai. Kumba melayo Unanga na tomboni Na eko kumba melayo Yahweh Na eko kumba melayo Yahweh Na eko kumba melayo Iboso na yo na kusani Eko kumba melayo Maboko na yo na tomboni Eko kumba melayo Yahweh Na eko kumba melayo Hallelujah.
Let the fire of God come. Open up. Be activated. Tobandi kopesa nzambe lokumu mpona service esalami tobandi kotonda nzambe bato moko babongwani bato moko bakoti na liste na likolo tobandi kopesa nzambe lokumu mpona réussite totale ya mosala oyo ya pokwa lelo tobandi kobondela pesa nzambe lokumu netola yawe mpona grâce netola yawe mpona opportunité netola yawe weta zango ezazala biso elongo tokumbisi yo nzambe na bomoi totondi yo moyenge ebeli tokumbisi yo père éternel nzambe kaka yo nokoli kosala makambo yo nde nzambe epate bana yo nde nzambe na nkembo delivre nayebi ete kowuta na se kobima na mai moto moko atangola na kombo na tobandi kobondela sikoyo biso bato toakompanye bandeko mpo bazwa bateme tobandi kopambola bango via sika oyo bazwi eza facile te me tozobondela ete yesu ye oyo akoka akokisa bango atambola na bango akende na bango likolo amema bango Saint-Esprit atambusa bango bazala akompanye na batema Saint-Esprit tobandi kobondela molimo santo abatize bango na moto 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 na kombo na Yesu Père éternel merci na bondeli mpona bango pesa bango makasi nzambe continue kotambola na bango kende na bango liboso nzambe kokisa bango Père esika bakokaki te yo kuli kokokisa bango esika bakolemba yo ozalaka pwi na bango yo ozala makasi na bango tambola bango kutu mpe moi totiki bango na maboko na yo bombele yo nde yeshua okoki kopesa bango makasi bombele yo yeshua okoki kolo yeshua kosimba bango bakweya te bazonga nsima te na kombo na yesu oyo azali kokoa batela biso merci jésus merci jésus merci jésus bien-aimé tobandi kopesa nzambe merci bible elobi ete azali ebandeli mpe azali suka abandaki mosala oyo kala lelo akangi porte oyo ya mosala oyo ya bandeko oyo bazwi bateme tobandaki na bango kala lelo mission oyo accomplir yango topesi nzambe lokumu tonetoli ye tokumbisi ye topesi ye mabonza nyonso to ya mitema na biso anetolama na ye. We going to glorify God for everything he has done to us. We thank God in the name of Jesus. We thank God. We thank God. We thank God. We thank God. We thank God.
We thank God. They are new. They are new. We thank God for that. In the name of Jesus Christ. Seigneur, Hallelujah. accompagner par Seigneur. Merci pour le salam et le nom saint. Oui, pour continuer à dans le nom de Jésus. Frère Baza, Seigneur te paie sur le Kumu. Ton étoli combo là yo. Merci pour notre service malade. Banana yo, bandimi. Ete yonde nzambe na bango. Bapesi yo ba vie na bango. Bapesi yo contrôle na ba vie na bango. Mokola lelo. Na yebi ete za na fête na lola. Po ete bandimi kolanda yo. Bandimi kopesa vie na bango epai na yo. Na bondeli. Étant que serviteur na yo. Na bondeli. Le nengo pesa nga mission. Le nengo permettre ngai va passer na se ya ministère nanga. Na bénir bango. Ba vie na bango chrétienne et que de liboso. Mon côté appuyer. Autorité moko ta monde dominer likona bango. Milimo nyonso bana ko tumisa bango na se na mabele. Na sama kolona bango. Banyata o nyonso tungisa ki bango. O nyonso ezalaki ko ezalaki lokola starboard et qui na sama kolona bango. Na kombo na Yesu. Baza délivrer. Baza changer. Baza libeni. Ba okende liboso. Ba kozonga simate. Na kombo na Yesu. Utupe moy. Tikete ba ange na yo. Kolo ba camper tout autour. Ba protéger bango. Tangu devwa koya. Ange no akimisa ebo sika. Tangu devwa koya. Amona bango te. Makilano ebomba bango. Utupe moy. Na bondeli. Molimo mo sang. Baptiser bango. Na moto na yo. Yoka ko ko sala yango. Ba vina bango changer. Banda lelo. Baza ba tu akalate. Ba komi ba tu asika. Reçois la vie, reçois la vie, reçois la vie au nom de Jésus. Et ton béni, ton prier, ton vie. Amen. Amen. God is wonderful. God is wonderful. We thank God for that. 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 God bless you. God bless you. God bless you. Merci beaucoup pour la filmage. If someone will not have Pakistan now, Yahweh, Rozali Bambe Kumbama, Yahweh Kumbama, Yahweh Nanga,
Bon pepo eza bobole moyo ezalaki vraimen bayaka ndenge nini. Hey. So macho. Jesus, you love me so much. Est-ce que basalon bazokata bato so? No picnic. Faut filmer. Ça peut beaucoup de changai. Il y a qui font mon nana. Ah, son des habits comme ça. Donc, ce qu'on a pour filmer, c'est ils sont nazotize awa te pona filmer ka awa. Ah, ok. Azo na connecté bango te donc. Ah, sont des habits filmés déjà. Ok. This small thing, 250 gigabytes. Ok. Came from Islamic.
Ah, place wana eza mokie moko. Donc espace eza kabwe. Te bato baza te. Oyebi ke naoyeba te na banda ndeni nakota kaka boye na voiture nakende. Voiture mpe eza na wana cuire bien. Parce que nayeki na pantalon oyo nakotela na mai. Mais ezalaki tokoka change na biso awa normalement. Poka ezalaki papa darda. On a ça qui est rare, makasi. Voilà. Yo to baptisé vraiment. Oui, quand j'andeni. Ça qui est rare. Ba joye ba ka bala bala mambo. Normalement on va marcher na dîner. Tu as besoin de faire. Lazima kufona balabala le. Kumsane sini wa. Tu as besoin de faire. Dis ceci, yo lele, tala ndenge na bongi na vie. Yo lele, kotala ndenge abongi singa. Yo lele, tala ndenge na bongi na vie. Tilo, kotala ndenge abongi singa. Aïe. Yo lele, s'il vous plaît. Imwimboni desade. Où on a témoigné, où l'on a bien aéré, on a témoigné. Alléluia. Où on a bien voisin desade. Talandenga komisinga, talandenga bongisinga, talandenga salinga. Eh, Zamba c'est ça, desade. Oh. Oh. Non, ati masque. Non, ati na masque mnene. Tula wawe, wana wabi boy. Na mona hote. Oh. Ils ont obligation. On a kasa ndako la tango. Mon frère na kasa ndako la tibongo. Sko azaki na bandi l'église? Ils ont obligation. Au moni maman, au moni bicha. Et kamusinga gouvernement et lobby que il faut multiplier soit au côté na shop à la tamas. Qu'est-ce qu'on a Sainsbury's baboy. Vous comprenez maman? Baboy est quoi? Baboy client ba obligé ba la sanité Waitrose ba Max Spencer je crois la Queen par exemple ba n'est obligé. Mais Sainsbury's baboy, tu vois les autres comme ça na église. Et comme ça, le gouvernement lobby, bon, c'est l'espoir le ban. Est-ce que le gouvernement t'attend pour sa église ou bien c'est l'esprit t'attend pour sa église? Non. Au moins, il y a ça. Ce qui est sur Azana Yo, il faut que Oya Zo le ban. Ce qui est sur ta benga, il va close down. Eh non, mais tout ce qui va. Au lieu de nous, comme ça, on a rêvé ça. Oh, do azote ya nanda kumela maske. Wow. Bon, ikote ya nanda. Bon église, ko imaginer passer aux autres. Ndimi moi ko wana ko simba, mukaga. Bazana ba sanitize awana. Non, bah, s'il vous plaît, de voyer ba ma siko ta. Ko mikolo ba pasteur de ka na lockdown, binga pasteur no ka biete. Mama zaka no ndima pasteur tawa.
alobi dim na kotinda mutu aya kozwa kasi bamisu bano kosenga nini l'éternel baptise bongo moko abimisu na Congo batayi be pesa baotela na wanzu bonga masque. Sorry, I've got few questions for you guys, please. Just tell us about your experience and stuff. Is that you? Yeah. Come in then. Come. Welcome, sister. You okay? Yes. Tell us your name My name is Zach. and your experience. Well, it was good. I never have felt like this before. Yeah. I've been going to many churches, so when they touched me, I never felt. But this one was really, really different. So when I felt, then I wake up. I feel like all my body was flat. Yeah. And they was moving. Then they was trying to come out, and then like everything that was black, they was moving to come out, and Wow. then they just disappeared. My body come back normal. God is good. So tell us your experience. God, He took you from Islam Yeah. to the kingdom of light, which is Christianity. Jesus Christ as our Lord and Savior. Now you're a born again Christian. You just tell us your experience. How do you feel about it? Good, because I was born in Israel and raised in a family in Israel, but like, I never felt like I was welcome there. Yeah. I never felt like that was me. So I'll say it was by force. I'll say. Yeah, like I don't know, it just was not me there. It was the wrong place for me. Wow. So then I started asking God to show me The way, the path. Yeah, Okay. and He showed me the way. And then one day it was like Christian one. I was going to work. I saw one woman on the train. Yeah. And then he was telling people, Jesus loves you, Jesus loves you, Jesus loves you, God bless you. And then when I went home, then I had a dream. I was being attacked. Then I was struggling to come out. Then I heard that woman's voice on the dream saying that Jesus loves you, Jesus loves you. Then I said, Jesus loves me. Then I just wake up. Then I knew that this is the sign that God showed me because I asked Him for the sign and then He showed me. Ah, that is good, really good. So Jesus is the Lord. Jesus is God. We thank God for your life. Welcome to the journey. God is with you. The heaven is open for you. Be blessed. Have a good day. God bless you. No, it's just experience. So just tell us how you feel, because you fulfill God's word. So how do you feel about it? You just tell us. I'm just excited. You're excited? Yeah. You feel good? Yeah, amazing. You feel amazing now. So God, He has sanctified you and cleansed you and purged you. Yeah, that's right. So we welcome you in His kingdom. So everything now. Welcome to the journey. Thank you. God is with you. Thank you so much, guys, for your time. Thank you. No problem, anytime. Yes, my sister. Le sur expérience na yo avant baptême, après baptême. Avant baptême, quand on est pour se sentir un peu kilo, moi l'odeur, mon et puis moi au banga. Après avoir continué dans la maille, la sentir qu'on a une charge mon et que dans naturellement vraiment on a vraiment pépélé. Ah donc on a vraiment pépélé donc. On a commis pépélé et puis la sentir qui met mon thème. Et continue. Donc Nzambe afungoli liolo la iselio mapamboli pe a confirmer o signer signature ya confirmation okufi na Yesu osekwi na Yesu na nzela ya baptême pe spirituellement parlant vous allez sceller na makia na Yesu yo oza intouchable ndoki moko te mutu moko te oza na accès ya kolia yo po ndimi po accomplir liloba ya Nzambe.
nzambe apambola yo na journey oyo poni nzambe azala makasi na yo na ere ya bolembu obosana te ke nzambe oyo abandi na yo mpe ye moto asukisana journée malamu. Merci, pareil. ndeko moko mobali azalaki ya mafi. Ok. oyaka parking yango mpe ezokende na ba 30 minutes oyo ba 40 minutes esila nango parking. Oyo bagane océan te mpo kanga munoko na misu mpo sino te soki moto aza na corona kotya corona esili po mai eza pure soki moto aza na corona kotya na esili mulungi. Yes, brother Mashi. Yes, mon frère. Tell us about your experience. Feel free, you can speak in French, Lingala, English, Swahili, whatever. So if ça so expérience na yo avant baptême, après baptême, différence ni oyo pour se sentir par la grâce de Dieu. eza experience oyo eleki makambo na lelo ezali experience oyo lola endimi ngai. Amen. Nakomi mwana na nzambe. Amen. Nakomi ya sika. Amen. Nakomi ya sika. Biko na balaki na liboso nyonso na boso mosusu nayebi mosusu. Amen. Oyo ebandi lelo awa ezali nouvelle Jérusalem elongo na nzambe. Amen. Napamboli nzambe mpona akokisi maloba na ye na komona na lelo. Amen. Mpona komona na lola. Amen. Amen. Anga pe ndeko na ofa Christian Baza balingi kaka na motive yo oyo ezali nzambe abandi na bino akokende nango kino na suka pe yeba eloko moko ke ndenge nzambe ye moko a décidé à sauver yo akozala no toujours jusqu'à la fin ya marche no ana se ya moi na te ya bolembu yeba ke Yesu aza na yo elongo mpe akotika yo te biso tokumisi nzambe mpo oaccomplir oyo ezali recommandation ya liloba ya nzambe to recommandation biblique mpe maloba ya nzambe mpo maître na biso mpe alekaki na nzela oyo biso mpe fai toleka na nzela oyo tokumisi nzambe mpo na bomoi na yo nzambe atambola na yo vie na yo mobimba na marche na yo lokola yo bandi na yango ekende nango kino suka problème te papa pamboli nzambe mpona nazoki songe ndoto amonaki nazalaki na kati ya mai kaka couleur oyo tomoni lelo nazalaki mai akozaki na katikati nasamaka na kolongolanga nayeba ete mai wana nzambe akolakisaka aza na kati ya mai mokibo nde namoni lelo mpe mai obe ya couleur oyo namonaki na ndoto. Donc ezaki donc nzambe akokisi bosenga na yo donc afongoli yo baporte oyo ezaki ya bosenga na yo afongoli yo lola oza baptisé oza déjà scellé donc nzambe azwa lokumu tokumisi nzambe journée malamu ndeko na nga marche na ona nzambe all the way Jésus aza na bino elongo. Amen. Voilà ngai papa
Papa ya mwana. C'est Chouchou. Ça va? On dit quelque chose dans la vidéo maintenant. Azoka ni Sony. Ali hingo bati bande kona kambalo. Bande omisa to kambalo bi. Don't be shy. Feel free. I don't know what to say. Feel free. Longo la mask zala free. No. I don't know what to say. Moi, bon. You just tell us, because there are some other people out there, Yeah. other youth, parents, mothers, fathers, Yeah. from this ministry. So how can you tell them, how can you encourage them to give baptism? Tell us your experience before, even after. What have you felt? I think it was Pastor Didier encouraged me to, Yeah. and myself also, I feel yes, I can do it. So you felt it was the right time? Yeah, I think I can do it. I said, why not? So I was excited. Even when we were doing courses, I was excited. So, but like yesterday, I was worried. You was worried? I wasn't even tell Mama What was you worried about? I don't know. I was just. You were stressing? Yeah, I was so stressed, That's why I even went upstairs to sleep. I didn't know how it's going to be like. So. Oh, okay, so you felt. Yeah. So now you Yeah. felt that experience. Yeah. So the heaven is open for you. Yeah, I believe I become new. So many things. So you new creation now. Yeah. You new creature. So the old things now has passed away. Yeah. So everything now has become new. Yeah, I believe so many things is going to stand in my life. So, Amen. Yeah. So he has already started. Thank you. So, Amen. so what God has started, he shall also end it. Amen. So in times of your troubles, in times of hardship, remember that God is with you. Yeah, amen. So don't give up on God, because he won't give up on you. So encourage your sisters, your brothers from the ministry, encourage Because them. I wasn't believing that, I said, okay, I already had it when I was a baby. So why have- You mean the Catholic one? Yeah, but that's not trust me. that's not the reality No, but I of know baptism. It's not the reality, but This is for the me, true I reality. would believe on that as well. Yeah. So, and I said, okay, why not? No, because Pastor, the way he told me, he said, you have to get baptism when you are big enough, so you're going to understand what it is. You have to understand So, it. Yeah. Exactly. So that's why I said, okay, why not? So I encourage you to not to give up. I also encourage you to draw near to God. So in the times of your trouble, just remember that God is able to supply all of your needs according to his own riches and his own glory. So knowing that Jesus is with you. So don't give up on God, trust in God. For what God he has started, And faith as well. also be faithful to Yeah. God. Yeah. He's always going to be with you. Amen. Oh, it is well with you, because God is on your side. Encourage the younger generation. Encourage our parents. You can encourage people, but when Yeah. the people are not ready. Say- yeah. Pastor did tell me about this thing like since, I don't know, 2019. I wasn't sure. Yeah. I was a bit like this, but now I say, why not? People have to be ready. You might encourage people, but they are not ready. People Yeah. have to be ready. They have to Yeah. say, yes, I can do it. Yeah. So, Yeah. that's the thing. Yeah. Say whenever they're ready, just but don't stop telling them how good it. But tu es sur piscine en bon. Okay, hybrid. No, piscine. Okay, hybrid.
Bandal. Un jour sous les chemins, je marchais. Un jour sur les chemins, je marchais, mais j'ai entendu une voix